Mobutu azalaki bato nyonso nga namona ngwele oyo eza nango bato nyonso baka na respect bando bano bazwaka su eh, vaccin te eh, bano se ebele ebele oyo baza su na respect te nakoma mwa moto koma le Mobutu azalaki tozwaka de vaccin ya bukabuka na ya kitutu. Lelo toko bana na biso bakoma kozwa 10 vaccin, mais maladi ezoya kaka ebele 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 ebele. Mpe bana mikolo respect eza te. Mpo na nga kuna namonaka kutu ko mpo baeglise mpe etondi na mboko mobimba, fo bakanga baeglise. Toza ndenge Mobutu azalaki kimbangiste mpe valongo kintwadi eh, bima baeglise wana oyo so batiki yango bato namoni bato bakochange, bato bazolinga kochange te mpo baeglise ekomi ebele mboka mobimba. Mpe tokoma mwa oleka nzembo mama ya kozwa vaccin. Oh, me nga na kotuna bango, bopesa nga vaccin bongo lipa na miliki na komela ndenge nini? Na ntango Mobutu omona baopesa bamiliki oyo ya nini, oyo ya komona o nini, eh, oyo elaka bandopesa bana oyo bamiliki oyo bambwana bandopesa bana oyo babukala mako. Me lelo bana bazwaka yango te. Ngo nakoma komona mokili yango kutu Mobutu malamu azonga na ye kaka mpo pasi ekota kaka nzala na nzala. Yango nayebisa bango, soki bopenga miliki na lipa, botieka vaccin, mais il faut bopekisa mpe baeglise. Baeglise ekomi ebele lelo. Bana lelo baza ta na respect moko te. Otuta mutu boye, afingi yo, mais aa na respect. Neti na minute oyo mutu amotona atuti ngai na mito na bapota na nzoto, azomanke nga. Mais lelo na bamboka mosusu, moto atuti fro, bato baye babandi koba te meme na hôpital. Mais moto atuti mutu, azokomanke ngai, moto atuti nga, bato babilimbisa ye. Mais na minute oyo na bapota moye nalakisa eza te. Omona te ke bato mpe bamoni mutu normal mpe batiki moto ya moto asali nini, akemi na minute oyo ayaki. Soki mutu batuti ye, bato balandi mutu wana, basali nini, bakangi ye. Yango namoni mboka esi ebeba nango. Nga kuna koma préféré nakende ata bamboka mosusu, nakende ovanda ata sataki boyi na mboka mosusu. Bon, na ntango Mobutu azalaki na lelo oyo, différence, ngai nalingi kodéfendre mpo naza femme des officiers na mwasi ya major. Nazoloba, l'heure Mobutu azalaki, tozalaki kovivre bien, tozozwa basalaire ya kitoko. Chaque avant fin de mois ya salaire, avant tozwa salaire, tozalaki kozala nani na baprovision na biso. Baopesa loso, soso, thomson, biloko nyonso oyo bezoke etake mwasi ya officier. Na place ya basi ya baadjudant, basi ya basoda ya se bana kozwa biloko mpe ebele, bathomson, loso, tokozwa biso nyonso ndenge moko. Bana kokabola te mpo biso nyonso mibali na so bazalaki uniforme, ezala la police, ezala garde civile, tozalaki biso nyonso bien, tozalaki basi esengo. Mais lelo oyo tozomona pasi ekoti, pasi ekoti. Salaire ya soda ezokoka te. Ti batia yango na banque, même bacaissier oyo basalaka na banque bazokamwa. Soda, yo ozozwa salaire oyo, est-ce bovivraka ndenge nini na bafoyer na bino? Botangisaka nanu bana ndenge nini? Bakamwaka kaka. Mokili ezokamwa. Eza na mutu mosusu afungoli mwa eloko na ye quelque part, soda atiango miso, capitaine ya la police mpo azwa mbongo alesa bana ne, il faut acréer eloko moko boye amonisa lisusu civil passe. Mpo na nini? Mboka ebebi, toza susu na esengo te. Tokomi kaka kotala mokili nango kaka Nzambe ye moko asala. Totika epa Nzambe ye moko asala mpo tozokoka lisusu te. Mpona kotanga ya bana na époque ya Mobutu ezalaki ndenge nini? Lelo mpe eza ndenge nini? Bon, mpo na baklasse, surtout soki otali kuluna eye mingi na bana basoda mpe na bana oyo biso à partir ya bana oyo bamama baboti à partir ya année 60, 70, 80, bana oyo bazobota wana, moyen ezali te. Baétudiant ba bazotanga, bafinaliste baza ebele, moyen kovivre ezali te, misala eza te, makambo nyonso eza te, biloko eza te. Tozomona ndenge akovivre te. Ale, bana batomboki, bakomi bakuluna. Omona mwana no na ndako, yo mama oza bien, mais mwana akoma kuluna mpo azomona position eza te. Différence ezali, mama, parce que omoni lelo différence ya ntango wana ya Mobutu, l'heure tozalaki nano, ere biso tokoli, nga papa na nga azali cadre, nakoyi na vie ya kitoko, vie moko ya bien, kolia bien, kolata kitoko, makambo nyonso normal, tozotanga na baekole ya luxe. Omoni na époque wana, mais lelo te. Lelo biso bato tokolaki na vie ya bien, tokoli na bien, na stabilité, makambo nyonso ezalaki kitoko, mais toza na mesure ya kokolisa bana na biso na même nini wana te. Donc lignée ekomi différent. Donc lelo makambo eko mosusu, époque wana mpe ezalaki makambo mosusu. Vie oyo tozalaki nango wana eza lisu te. Oyo tokómi nango lelo mpe komi mosusu. Omoni, ezosala biso mpe pasi. Bana na biso, mwana nga omela miliki, bwata miliki mokoni, mwana akolia na table nde nini? Aosimba fourchette nde nini? Mwana okende na City Market, akelia nde nini? Entre temps otangi classe, osilisi, mosala eza te, eloko moko eza te. Bamibali bazwa babala biso te. Mpo ya nini? Mbongo eza te, mibali baosala te. Oleka na nzela, mwasi kitoko, oh, mama chéri, bonjour, bonjour, mais vie aza na eloko na poche te. Moyen azwa yo, astabiliser yo eza te. Donc mwasi, mobali kuta komotuna yo: "Mama e, yo osalaka nini o? Hein, qu'est-ce que tu as fait dans la vie?" Donc mibali lelo bakomi koluka azwa mwasi avec intérêt. Mwasi asalaka, mwasi abujaka, mwasi atekaka nde moni mobali amoni ke te, il faut nabala fille oyo mpo tokozala bien. Yango mona tozotula, tozotula, baluka bango babongisa. Tozotula, tosengi vraiment babongisa mpo totula te. Age oyo tozala na bandako eza kitoko te. Il faut tobala, tozala mpa na biso, bana na biso bajouir, bazala bien. Ndenge boye kotala biso, me eloko moko pasi eleki, toleli Mobutu. Mobutu azalaki papa ya bana. Époque ya Mobutu tozalaki, soki oteki ata deux filets matungulu, soki ndako bineki ya 10 000. Mais oyo lelo, filet 50 000. Banda navandaki, naokoka ata kofutela mwana syllabus te. De pasi na pasi, papa. Babongisela biso mboka, mokili toza nde na mposa tozala bien. Pasi eleki, misala eza te. Totanga neti nga natanga, nazwa diplôme, mais mosala eza te. Nakoma koya kosilisa yango na matungulu na mabele awa na mateba. De moyen eza te, tata, moyen te, moyen te, hein? Soki alingi te, atikela biso mosusu akota, abongisela biso mboka. Tolembi ye, akende, tolembi. Tala, tala nano pantalon oyo nga nazotekela, hein? Zwa yango, tata, kobanga te. Zwa oyo combien? Nazosomba na safra. Nga mama monene kitoko boye, pantalon ya safra nazolata. Eh papa, tala nano. Wana olataka pantalon ya 100, ya 100 franc te? Nalata pantalon te, nalataka nde super na hollandais. Naye kolata pantalon mpo super ekomi $200, $150. Nazokoka kosomba yango lisu te. De moyen eza te. Ya bwaka nzoto 150, 70. Na époque ya Mobutu, super ezalaka 80, 70. Tala lelo tokomi kolata bapantalon, tokomi mibali. Toza mibali te, toza nde basi. Mwasi abongi na liputa, tokoka esi kosomba liputa te. Mpo na nini? Vie ekomi cher. Ndako ya kofutela, naofutela studio $70. Sikoyo mwana syllabus naokoka ndenge nini? Moyen eza te, papa. De atika, toza eso na posa na ete akende, mais bakanga ndenga te. Eh, eh, bakanga nga te, mama. Yango ka nalobi, mpo soki bolakisi elongi, bakoya koluka nga butu-butu. Mwa naza na mbongo ya kokima te, ke nakatisa Brazzaville. Bakanga nga te. Mobali na nga, papa, lisasi économie, mosala eza te, ake kobwakama wapi? Na hôpital. Mpo na nini? Choix eza te, moyen ya kovivre. Toza basi mibale, sikoyo akobokola biso ndenge nini na bana? Pasi. Soki omoni mbinga mobali, papa, lukela ata mosala, ata na poto kuna. Aza na motu ya mayele, akoya. Ata société moko boye, benga ye, akoya, koboya te. Pasi eleki, pasi vraiment, pasi, hein? De tokende wapi, papa? Mitu ya mayele eza na Kongo awa. Tala, basaleli biso ekeko, eh? Baboyi yango, ekeko na biso Matata Ponyo aboyi. Mais soki eutaki Chine o Europe, Robocop, eh, robot balongoli ye. Tata, mutu ya mayele nde asali na mboka oyo na RDC. Mwasi mpe, mpo na nini balingi kosaka na biso boye? Mpo na nini balingi ye te? Bake kolongola ye, balobi mpo autaki Chine te. Soki autaki Chine, bachinois mbele.